Zambi wa Yakobo Abraham. Zambi wa tata Simono Kimbango. Zambi wa papa Tisolo Kende. Zambi wa papa Jandungani. Zambi wa papa Jakenda Kuntimu. Zambi wetu titu kubikila nungu mujibe. na makani penda ile wote na kama wao kama wampani kati na mitemba baba kasema na baba ni na moja baba kufungira makasi wazee kwa mazana kidanga mkoko wa ndio kila mioyo yetu kwa mazana mabelo madikio kila mioyo yetu hata kwa yao
akutanaki na papa Simon Kimbangu ava akufa. Mwana na ngai na kokufa. Soko nga na kufi okamata nzoto na ngai omema yango na mboka na biso. Yoka malamu mboka eza mokili te. Mokili na biso oyo azai. Kasi mema ngai na mboka oyo na botamaki. Nazongili papa Simon Kimbangu azalaki na mokili mosusu te, mokili kaka oyo ya biso ya Zaire. En 1951 ya kufi. 56 makambo ye konginda. Lokola tozalaki na buwumbu. Papa tangu wana papa Joseph na Egypte muntu asengaki nzoto ya tata Joseph azalaki na cour royale ya roi Pharaon. Awa na biso papa Joseph azalaki na Kinshasa le Congo. Ozomon na bezaleli na ye epai na misala na ye tango ekokaki papa basengi soki bokoki kopesa biso nzela po ete tokenda kozwa nzoto ya tata ezonga na mboka na ye. Baninga ezalaki mindondo kende kozonga kasi nde yango ezalaki kaka kozela elaka. Tango Flama aye kopesa nzela mikolo ekatani ke bokenda kuza tata na bino mukolo ya boye. Baninga tozalaki na esengo mingi tango wana. Na 1960 tozalaki na esengo mingi po likambo wana ekatanaki. Parce que emonanaki malamu ye azonga avant l'indépendance pamba soko atikali kuna ekomi lukulaka mwa pasi mais omoni prison na ye esili libération po azonga po akende kovanda na mboka na ye oyo abandelaki mosala. Ezali likambo moko monene to papa Simon Kimbangu papa bakei bake kozwa ye biso tozalaki na libongo oyo na bord na libongo ya Onatra mpona kolakisa ke makambo oyo bamosusu baza koyoka ngo histoire mais événement ezalaki ya solo. Papa Simon Kimbangu lere akendeki bamemaki bamindele bazingi potamusa kokima lere pe azongi mpona kolakisa victoire na ye. Bamindele bango moko basalaki cortège ndenge bamotokari wana boyokaka wana bango moko bamemaki na lukumu nyonso tobandaki na beach kuna na libongo ti awa na Matarima yo bafoto yango oyo foto ezali service de l'information coloniale belge bato bazwaki bafoto oyo bokomona bakamia zunganisa ezali wana yango oyo mpona korapele mémoire na bino ke événement oyo bamosusu baza komona lokola histoire ezali réalité. Bafoto oyo na tango wana biso tozalaki na ndingisa te ke mundele atelemi wana bagent territorial bateli bongo yokenda kozwa bango foto ezali service na bango ya information ezwaki bafoto oyo ozomona yango wana nzela ezwamaki toyaki awa na Matarima yo pasi ezalaki pe esengo ezalaki baninga ezali kama pasi mpona kosolola tolemba te ke tango ekei mokolo ya lelo biso tozalaka na 60 na le 2 avril 1960 moi pe ezalaki boye bato bazalaki awa ebele kasi
bolingo oyo tozalaki na yango ezalaki ndenge mosusu tobosanaki pasi malgré bitumba toye awa na matalima yo. isalami kaka kasi bino moko boyibi ndenge mpasi tozali na yango na kati na mokili ndenge mpe mungu na lati biso mpe afandili na kati na biso awa tokoluba na boye butosani topesaki ndoto oyo banti ya Brazzaville balotaki ntango okende kopesa bokonzi na Brazzaville balubi tomeki kasi mwana oyo diangenda yokaka te tokozika kaka kasi sika wa tokosala nini baplan ya ndenge na ndenge balubi no tokosala boye tia mulimo mosantu ya makasi na kati na bango donc bambuta na baleke bakuyokana te bakuwila mbongo na bukunzi ezali kaka ndoto toyokaki yango esikawa yango ezali na kati na biso lokola yo moko yibi yango esika togote esika tozokende ebiso mpe tozali banani enzambi mpe bolubaki ete na ku bebisa lisusu mokili na mai te mpona nini nayibi bana ya bantu mitima na bango ezali mabe banda bomwana na bango yango wana papa tofukami na makambo oyo elekaki noyo tozali kolekisa mokolo mwa lelo limbisa bana na yo biso tolingi tobika kaka tolingi kaka tobika nzambi alati mpusu ya biso toyeli na bosepeli na esengo yango wana tosengi lisusu bolimbisi oyo elekaki na 21 oyo eza koleka mokolo mwa lelo na mokolo na tango ndenge oza kumona yango donc tosengi bolimbisi na nkumbi ya tata mwana mpe molimo santu amen na nkumbi ya tata ya mwana
corona mukolo to komi effectivement le 2 avril makanisi makandaka musika ba oyo tozalaki na 1960 yawa soko totali ndenge tokomi na mokolo malelo toko kanise ete eleki mikolo mingi tolobaka yango mbala na mbala esika oyo ezali na le 2 avril kaka de papa avwandaki awa banda na bomwana na ye papa esika oyo achiaki yango elembo ye mpe azalaki kolala mingi awa kasi ndenge nini oyo biso toya kopona bele esika oyo po ate aya kovanda nsima na kulunga na ye na Lubumbashi nzambe akosaka te afanda bujungi na ye ba place ndenge na ndenge tokendake kosenga mpo ate agona komi na esika wana kasi iye amonaki ete ngai nakende koluka kaka bele na zamba ndenge Yesu ake kobotama na zamba batata bamama lelo solo tuzali na 1988 ndenge lelubami na tata wa atei biso ndenge papa inspecteur ya kuluba makambo mazangi biso te pate tuluba mazali ebele baoyo tozalaki na ntango wana ti na mokolo malelo tozali biso nde solo nzambe aponi biso po ate tokóma na mokolo malelo epo ate totika na kati na lingumba oyo mama Mikala depuis 1921 akangami na likambo na ye azali kokóma mpaka me na likambo na ye donc mingi tozalaki na 1960 awa tosi tojongi nsima toumili mingi tojili or ke ntango oyo ezali ntango na biso makambo ebele mazali bamama batata na bana na biso pamba te totamboli na nzela ya solo muyini aza na esengo te amona bino boye botika bandako na bino mingi boye na makolo pamba te tozana bamituka te loye na makolo pona nini boya kaka na mokolo moye po ate ozala absente oyo asalaka ntina nini ye asalelaka tokozwa eloko nini nsima na mosala na biso ya kosalaka tata alobi ete abe soko ntango na ngai ekoki jwa mikuwa na ngai ejungisi yango na ndako na ngai esika ngai nabotami ndenge elobi papa paster atei biso azalaki na mokili mosusu te Lubumbashi ezali bele Ezaïre kasi alobi kamata mikuwa na ngai jungisi yango esika ngai nabotama tosalaki ndenge ye asengaki soko tosalaki ndenge mosusu nde pasi kasi tosali ndenge atindi mama Marie alobi bosala ndenge koloba na bino muke Yesu alobi botulisa biloko na mai batundisi biloko yango na mai sikasika Yesu bokabula bango batundi likambo moko te mpona nini batindami eske biso tokosalaka ndenge tokotindamaka soko tokosalaka ndenge wana nde tokumi musika baoyo bazali kobiboma mpona jwa nde nde base balembi na bango kati soko batali ale biso kuna kati na tozali na kati lisusu tozali komonaka mpasi eleki mokono nyonso toka ye pasi Mani mandatu, ima utwa
yao ya manakubafu yeseki kwa mingwikizi fulu yao ya manakubama yeseki kwa mingwikizi fulu yao ya na kozwa yango me azalaki lisusu na nguya te mpona koloba nde na yango yo moko tata olamusi biso moto na moto toye kosangana kati na esika oyo tata kanisa baye bakoki te bazali kati na mbeto bazalaki na elikya baza na makanisa baza na bolingo mpona kokoma kati na esika oyo mbe bakoki te na ntina nini pasi ya musuni mususu basili kozwa likama ya liwa bazali kolela pamba tata telemi liboso mpona koleisa biso sikoli na biso yo olobi ete oyo akondima te akozala na bomoi te yo olobi ete esengo ezali na boyo basili komibongisa kando siseka tofandi kati na lopango kati na ndako